Shalom, peuple de Dieu, shalom, happy new year pour nabato balbaka anglais, meilleur vœu pour nabato balbaka français, bonne année, nabato surtout 2015 ezali année moko tolobi, c'est encore possible. Alors, année oyo on a souhaité son excellence, mon père spirituel, le général Sony Kaputa Rockman, année oyo ezali sous c'est encore possible pour na papa na ba domaine nyonso. Et bande connexion nyonso ya armée de l'éternel par-ci par-là bisika bozwani année oyo ezala année moko c'est encore possible nde na zozongila na bosanité na pasteur Pierrot na Paris, pasteur Pierrot Kazadi libota na ye famille na yo mobimba partout bozwani vraiment nzambe ayeba ko visiter bino lisusu na kati na année oyo. Alors tokolekisa batana biso te na ye lisusu liboso na bamama na nga nyonso tu obolandaka nga mokili mobimba na tranche na biso ya émission autolobie on l'appellera femme. Alors on l'appellera femme na ye lelo mpona koya ko révolutionner yo kotelemisa yo mama na foi na yo. Lelo nalingi koloba mwa teme mokie ko exhorter yo sur la rétrograde. Bamama ebele bandeko basi ebele tokomi na rétrograde to tozongi nsima totiki nzambe biso oyo toyebaki nzambe na ebandeli lelo oyo topesi nzambe mokongo ezala na Afrique ezala na Europe partout mokili mobimba systeme oyo ekangi biso bamama. Oh mama soki nalobaka yango ntango susu na baémission na ngai soki mwasi atelemi na situation songolo ezala mpona mboka ezala mpona foyer na ye ezala mpona bana ezala mpona engumba soki mwasi ase décide dans le bien ou dans le mal à réussir. Mais biso toza ko s'engager dans le mal te toza ko s'engager dans le bien pour ko sauver peuple pe bande ko na biso mususu et te ba ko koyeba nzambe. Alors na ye mama na ngai na ye ko lobela yo quelque chose oyo ko révolutionner yo ko sunga yo ko tika vie oyo yo sala parce que Bible ezo lobela biso ete to bandaki na molimo mais to ko suka na nzoto. Lelo tozomona bandeko basi ebele tozotuta tolo nakendaki église nasalelaka nzambe osali 10 ans 20 ans na monoko oza na bamaloba ebele oyo ya nzambe mais intérieurement vi wana eza lisusu kati na yo te. Nakoki kopesa mwa témoignage moke po expérience na nga oyo naleka nango parce que Bible elobi ke la crainte de l'éternel est le commencement de la sagesse. Yango mama nalingi na communiquer yo la crainte de l'éternel parce que biso oyo tozosalela nzambe soki totali lelo bato oyo ebele bazotia lelo désordre mingi na kati na église mpe na société na engumba eza ba rétrograde ezali bato oyo toyebaki nzambe tobandaki koservi nzambe mais topesi nzambe mokongo ezala awa na poto tokuti système ya poto eza bien na social na makambo nyonso tu mais topesi nzambe mokongo ezala na Afrique na Congo lelo oyo na époque na biso na génération na biso babar nyonso ezalaki na Congo ekangamaki parti okomaki baeglise bato bazosambela mais lelo babar bamakambo mabe etondi lisusu na mboka ezongi lisusu parce que bato oyo tosalelaki nzambe na ebandeli totiki nzambe topesi nzambe mokongo tokomi barétrograde mais na monoko na biso totikalika bato ya maloba bato ya expérience nasalaka boye nasalelaka nzambe mais na kati na yo bonzambe eza lisusu te. Yango naza kosenga na yo mama tozongela nzambe 2015 oyo ezala année na biso moko c'est encore possible que ndenge topesi nzambe mokongo tozongela ye parce que yebaka yango mama soki opesi nzambe mokongo yo ebandaki kosalela ye makambo nyonso kosala ekotambola te okoki kokende na gauche okobeta porte ekotambola te jusqu'à ce que okozongela nzambe. Donc nyonso tala tozoluka kolalisa puissance na zali parce que oh nzambe na biso azali au grand Dieu nzambe na biso azali grand Dieu aux possibilités aza nzambe atunga na puissance aza nzambe atunga na nyonso oyo ke soki alobi liloba moko ezosalama. Alors nazwaki l'inspiration oyo tokoki kotanga mokie eza na Genèse chapitre 1 soi eza na tokoki kotanga na 2 Pierre chapitre 2 verset 15 à 19 l'homme de Dieu le messager akoki kosunga biso yo mpe zwa Bible notanga na 2 Pierre mais atangela soki à 19 yo tanga nyonso 2 Pierre chapitre 2 verset 15 à 19 le messager sokosunga biso please. Nous lisons au nom de Jésus 2 Pierre 2
15 à 19. Yes. Nous commençons par 15, nous allons sauter et lire 19. Après avoir quitté les droits chemins, ils se sont égarés en suivant la voie de Balaam, fils de Beor, qui aima le salaire de l'iniquité. Ça c'est 15, nous sautons directement à 17. Ces gens-là sont des fontaines sans eau, des niais qui chassent un tourbillon, l'obscurité des ténèbres leur est réservée. Nous sautons au verset 19. Ils leur promettent la liberté quand ils sont même esclaves de corruption, car chacun est esclave de ce qui a triomphé en lui. En effet, si après s'être retirés de suivre du monde par la connaissance du Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, ils s'y engagent de nouveau, sont vaincus, leur dernière condition est pire que la première. Amen. Amen. Vraiment, nous entendons, nous avons sur le délai. Maman Nanga, Olandi verset, nous avons batangé biso. Oyebi ke bis soki yo ozalaki kosalela nzambe opesi nzambe mokongo oyebi condition yo kozala nango ekozala lisusu plipi koleka oyo ya liboso yo oyo obandaki kosalela nzambe ozalaki intercesseur ozalaki koteya ozalaki na mosala songolo na kati ya eglise mais opesi nzambe no mokongo okomi rétrograde situation na yo ekokoma lisusu plipi koleka yango lelo tozomona okobanda kopesa expérience mais vie eza lisusu kati na yo te on nzambe azoluka kati na biso nde vie parce que moto apesaka eloko aza nango okopesa bato expérience moto so aza expérience azopesa me na kati na ye vie eza te me biloko ya mibale ekoetambola expérience na vie communique yango bato me lelo motu bato bazopesa bato expérience me vie kati na ye eza te yango ozomona bato bazotelengana transformation eza te bato bazokende baeglise baza kochange te parce que vie eza te bato batikali na maloba parce que bakomi na bango barétrograde bakomi komona makambo normal alors barétrograde na bapaye na bapagano mopagano aza bien que rétrograde parce que mopagano koganye facilement mais moto ayebaki nzambe oyo abandi kosalela nzambe akomaka lisusu plus pire yango tokomona badésordre oyo makambo ebele ezotambola te makambo ebele elali pongi puissance na nzambe tofandisi yango eza komanifeste lisusu te parce que tokomi barétrograde mais 2015 oyo mama yo telema na tina na église na yo telema mpona bato na nzambe omoni ke bakoti na kati ya faiblesse telema mpona foyer na yo telema mpona mboka Congo afin ke systeme oyo ezongi lisusu pipi toyeba koseleve afin ke nzambe ayeba kodétruire yango tomoni meme exemple ya mutu na nzambe moko prophète Balaam asalelaki nzambe mais azongaki akomaki rétrograde jusqu'à ce ke nzambe atelemisaki punda akende kolobela ye po azongela ye yango biso mpe totelemi lelo lokola bapunda mpona kozongisa bino na kati na nzela eza na bandeko ebele telema tozela o yesu akoya bamosusu babi banda tozela yesu ayaka na ye te biso tozongi na biso na babar biso tozongi na biso na position biso tozongi na biso na bakilondonye okomona bandeko bati ebele abande kosalela nzambe bazongi na bango na vie ya kilondonye na vie ya bamindele babimindele nde bazokuta mama ndeko na nga mwasi yebake yo oyo yebaki nzambe bande kosalela nzambe soko otiki nzambe makambo nyonso yo okosala ekomarshe te nga nakokopesa témoignage na nga expérience na nga ntango na bandaki kosalela nzambe ekomela nga na puissance na moment moko na bandaki koservir nzambe kosala baémission na nini na radio ekomaki na moment moko ke etake infirmière na bandaki koyamba bamaladi tututu toyekokuta na maladi moko boye maladi yango azalaki na HIV na témoigne yango un jour na radio abengi nga nake kosala ye massage oyo ezalaki mosala na nga soki nasala ya kopesanga mbo me ekomaki nake kosala ntango nakei ndeko na nga mwasi nzoka azalaki na HIV apesaka kontaminaka basi bandeko basi ebele bo ezalaki systeme na ye me nga ntango natie nasali mosala na nga ekomaki ke ndeko mobali ezalaki na banda so natangi komo ekokoyeba amenase ngai ke aviole nga bandeko na nga na banda koganga nalobi nzambe ya armée de l'éternel soko osali no mabe nzambe ya armée de l'éternel akokita akoyeba kokonfondre yo namoni nguya moko ekiti esindi mutu wana akoya na se abandi kosenga pardon akomi kolela ye azolela nga mpe koto nazolela nazopema abandi kosenga nga pardon abi nayebi te eloko nini etindaki nga nasala yo et après 3 jours mutu wana ye na hôpital apika crise basuki elongo à l'époque sibe ezokorenye mutu wana apika crise akenda na ngalema mpo bazosala ezalaki hôpital privé akufa c'est-à-dire nzambe ko soki ozotangela na kati ya kobanga ye nyonso ekoya
ekolonga yo te pe bato nyonso bakoka basala o mabe nzambe akokomprendre bango mais lelo toronge puissance na nzambe nul parce que toza kofanda na kati na mabe toza kofanda na kati na lisumu o lisumu elelisaka motu pongi lisumu ekangaka babenediction na biso lisumu ekangaka makambo na biso ebele yango mama naza kosenga na yo 2015 kotikala le meme te zongela nzambe soki ozalaki intercesseuse zongela nzambe soki ozalaki koganye baami zongela nzambe bondela mpona basali na nzambe oyo omonike bakwe na kati ya bafaiblesse bondela mpona baservante mosusu oyo omonike bakwe na bafaiblesse atake bazongela nzambe tokomi na temps oyo bible prophétisaki etalisi biso bilembo basili ke bokomona bo tokomi na temps oyo bilembo mpenza eza komonana yango nalingi yo telema 2015 ezala année ya c'est encore possible mama ozolanda nga telema nzambe akosala ya minene nzambe akosala ya kokama na libota na yo na foye na yo kotala makambo ekomeli yo te po ebele okomi retoga peut-être basituation ekomeli yo makambo ebele ekomeli yo yango ezongisi yo nsima mais avec Dieu c'est encore possible même na kati ya bible yesu amonaki nzete moko ezobota mbuma te nzete oyo tokata yango tututu après aye koyebisa mutu wana dinero po tokata oko ezobota te dinero koloba bi mokonzi topesa ata quelques années quelque boye peut-être kobota mbuma donc ebotaki te yo mpe ndenge moko c'est encore possible soki mobali mosusu adesevaki yo eza na mibali ebele soki mwasi songola adesevaki yo eza na basi ebele donc c'est encore possible ebele tozongi tokomi barétograde ebele toabandone nzambe suite ya bamakambo songolo suite ya makambo ebele oyo tokutani nango mais ngai alingi kotali so bolimo na nzambe que c'est encore possible ozolanda nga partout na Paris wape epai na Congo totelema biso bamama parce que mwasi ntango atelemaka makambo echangeaka biso bamama oyo toza na diaspora totelema kala mingi te tokopesa me baprogramme moko tokosala biso bamama ya diaspora mpona kolela mpona mboka na biso Congo tokopiblie yango tokosala programme moko ya bie tokopesa bino programme afeke bolanda ndenge nini oyo tokoki kosala mpona mboka na biso kolela mpona mboka na biso parce que ester asalaki bamakambo esala bande kosala azalaki na diaspora mene ntango na ye na diaspora na moni ke baversion soki bande kotala na Congo ezali tala efficacité te mais tokoki komona efficacité nango na diaspora awa biso bamama ya diaspora partout ozolanda nga tokopesa programme moko boye mpona kobondela mpona kolela mpona mboka na biso kosenga nzambe ke nzambe akita puissance na ye bato baabandone foi bato bazongi na babar bato balobi balembi mais ata yo lembi mama yebaka ke bible elobi yesu akoya kala mingi te yesu akoya yango lokola yesu akoya yo kanisa eloko nini oyo yesu asalela yo kanisa ndenge obanda na yesu nini oyo yesu asalela yo aza mpe capable lisusu kosala mpo na yo na 2015 kaka yo ozongela ye okumula motema ozongela ye po nyonso bible ebi ke elakisi biso ebi ke nyonso ekoleka bisengo na mokili ekoleka me liloba na nzambe ekolekaka jamais yango yo oyo ozokalisa ke no mpo na nge esili na esuki te c'est encore possible na 2015 c'est encore possible mama telema bosala nyonso tu tika oyo moni ke no kope akangi yo malo osalela nzambe malamu eza te likambo songo mosala nzambe atangi biso mutu oyo eloko moko songolo elongi yo oza esclave na eloko elongi yo peut-être lisumu moko bokotika ngo te elongi yo oza capable ya kozwa décision kola ke non lelo na abandone likambo tu es capable ndenge nalobaki na émission liboso ke vie pour la mort eza na maboko na yo kufa na bomoi eza na maboko na yo mama totelema vraiment exhortation oyo na tranche oyo émission on l'appellera femme elekaka kopambola bino okokotala site na biso soki bandeko ya Facebook bolanda biso na site na biso mpo okoki kobeta Didier Forme Amalata Kala okoki kobeta na site wana oyo banda kolanda baémission na biso vraiment nzambe na bondeli mpona bamama nyonso bakoka barétograde kende kosimba bango bazongela yo tokomi na temps de la fin oyo dia bazoluka akende ye moko te me akende na bamama ebele akende na bato ebele nzambe ezongisa bamama ebele oyo baabandone foi oyo batiki yo oyo bazongi na monde bakoki kosala kilondonier oyo bazokela intercesseur oyo bazali koganye baame nzambe simba bamama bazongela yo bango nyonso baabandone yo simba mitema bango zongisa bango kimia jusqu'à ce que bazongela yo basala yo kati na solo
papa na pamboli yo na kumiso parce que oza fidèle yo nde otusaka mitema na bato yo nde okontrolaka nyonso oza na contrôle makambo nyonso kende kokontrole mitema baoyo nyonso bato barétrograde afin ke bazongela yo kati na solo afin ke bazongela yo kati na solo bamama bakwentani suite ya bashoke suite ya badéception suite ya bamakambo ebele simba mitema na bango afin ke bazongela yo na nkombo na yesu tobondeli mpe tolobi